Allô, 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 bonjour. Bonjour, batata na ba mama o bakolanda ngai, bakolanda biso lisusu. Na Sheabe Television, topesi bino mbote na kombo ya Yesu Kristu. Bao balamuki, tozongisi matondo epa akolo, toyebi ete kolala na kolamuka. Eza habitude te, kasi eza ngolu. Yango toye kopesa bino lisu merci na bao nyonso bakozwa libaku ya kotia litoi na bango mpona koyoka biso. Toye kaka kopesa nzambe nanu merci bo alamusi biso. Ndenge tokutanaka boye eza tosunganaka. Bon, na mokona lelo nga ndeko wa bino na lisolo moko biso nyonso toyokaka yango mingi. Balobaka ete la vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Donc, bomoi na liwa ezali na nguya ya lolemo. Awa na ingina to limbola lolenge nini. Nayebi ete bato ebele bayebi lisese oyo tokoloba mpe na mwa lipoto na mwa lopoto tokosangisa pe na monoko na biso. To dekortike yango nanu na lopoto apres tokoya kosolola yango na monoko na biso. Peut-être mingi tolobaka yango kaka ke la vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Peut-être ebele baike toyebaka kososola yango te. Na yango mwa maele ya mukie na nango na leki mutute toya kaka kobakisa pe kotala makomi bipai na bipai. Balobi ete eza un principe biblique. Eza tiré na Proverbe 18, 21, selon par exemple dans livre Biblia ya Louis II. Likambo elingi eloba nini? Un principe biblique tiré de Proverbe 18, 21, signifiant que les paroles ont un impact direct créateur. Na yango elingi eloba nini? Elles peuvent construire, donner la vie, ou détruire, apporter la mort, émotionnellement, rationnellement et spirituellement. Nazongeli, ezali un principe biblique tiré des Proverbes 18-21, signifiant que les paroles ont un impact direct créateur. Elles peuvent construire, donner la vie, ou détruire, apporter la mort, émotionnellement, rationnellement et spirituellement. Voici les points clés de ce principe. Clé à yambo. Balobi eza impact des paroles. Tolobi toloba na mwa lopoto ape tokoya koyembola na lingala. Impact des paroles. Les mots ne sont pas neutres. Ils façonnent notre réalité et notre destinée, produisant des conséquences directes sur la vie de celui qui parle et de celui qui écoute. Je répète, impact. Les points clés de ces principes, il y a mot oyo, la vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Un, ezali impact des paroles. Les mots ne sont pas neutres. Ils façonnent notre réalité et notre destinée, produisant des conséquences directes
sur la vie de celui qui parle et de celui qui écoute. Wana clé à liboso. Deuxième clé, parole de vie. Encourager, bénir ou déclarer des paroles positives peut apporter joie, sérénité, guérison. Nazongeli, deuxième clé, parole de vie. Encourager, bénir ou déclarer des paroles positives peut apporter joie, sérénité et guérison. Troisième clé, parole des morts. Les critiques, médisances et paroles négatives sont destructives. Ces paroles est destructive, agissant comme un venin mortel. Parole de troisième clé, parole des morts. Les critiques, médisances et paroles négatives sont destructives, agissant comme un venin mortel. Quatrième clé, responsabilité. Il est crucial de maîtriser sa langue et d'assumer des conséquences des paroles prononcées, car chacun mangera le fruit de sa bouche. Je répète encore une fois, quatrième clé, il est crucial de maîtriser sa langue et d'assumer des conséquences des paroles prononcées, car chacun mangera les fruits de sa bouche. Bon, toyengi tolimbola muke na lingala. Mingi tolobaka eke, la vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Toyengi toyeba nga mingi na mitunaka mpo nayebaka te. Na bacommentaire na bino esalaka ete na approfondir boyebi na ngai esika oyo nazalaki na bapoint d'interrogation, bapoint ya exclamation, 3 points de suspension oyo nazo-comprendre te na bacommentaire na bino mpo bino toyebaka mwa mingi se kompletaka. Mutu soki oke kosenga par exemple, eza motuna, oke kosenga lisungi epai ya mutu. Na suka, napesi exemple, na ye mama ou bien papa, osunga ngai naza na problème songolo, peut-être nzambe agidaki ngai, na epai na yo nakoki kozwa solution. Yo tout d'un coup, oli oyebisa ngai kaka na présence na ngai, ke naza na capacité te to na moyen te ya kosunga yo na situation oye nango. Déjà na motema osi omilobeli. Soki nga nasungi ye, po tango ye akobonga kokanisa ngai, siko ke maloba wana ebimi na mutu oyo ndeko ayaki kosenga lisongi. Tokoki koloba nini? Abomi mutu to abikisi mutu. Bandeko, makambo oyo toyekolaka, oyo totangaka, oyo tolobaka, oyo tokanisaka, ezala positif, ezala negatif, ezala na impact mingi. Ezaka na impact mingi. Na nini na lisolo na ngai, na parole oyo toye kopartager que la vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Na suka na makambo na ngai awa na conclusion na monaki eke enfin ce concept oyo eza ça souligne tolobango na lopoto. Enfin ce concept souligne
la nécessité de la sagesse dans la communication pour favoriser une atmosphère constructive plutôt que destructive. Mais nga na moni ke na parole oyo proverbe ezotangisa biso na proverbe 18:21 que la vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Biso mingi langue na biso maloba na biso epesaka mingi liwa olia kopesa bomoi. Epesaka mingi liwa olia kopesa bomoi. Balobi lisusu quelque part na buku esantu ke c'est l'abondance du cœur que la bouche parle. Tozwaka maloba lokwa lisano te. Tout doit être pris au sérieux. Tout, sans exception. Parce que le cœur de l'homme eza na makambo ebele. Opesi mutu eloko mutu wana yambi yango avec joie. Yo na sima oke ko eloba na soki ngai te alingaki azala x te y te. Est-ce que ozozela bénédiction to ozozela malédiction? Osungi ndeko na yo mwana ya papa na yo mama na yo na sima ya kosalisa ye maloba na yo kaka soki ngai te ye alingaki azala bongo balobi soki loboko ya mobali epesi ya mwasi eyeba te. Ya biso ekomaka loboko ya mwasi epesi ya mobali eyebi ya mobali tango eyebi ezongisi lisusu na ya mwasi bandeko. Epuis ba église na biso ezotonda meke. Moi je pense que eza point de vue na ngana pe mutu biso batu toyokaka toyoki eleki. Bato bateyaka bango te nde bataka na tango oyo oza kosala méditation na yo moko personnellement avec Dieu. Bandeko to contrôler lolemo na biso. Ba lolemo na biso mingi ekomi kopesa kaka liwa olia kopesa bomoi. Ba lolemo na biso mingi ekoma kopesa kaka malédiction olia kopesa bénédiction. Okopesa mutu eloko mutu ayambi yango na esengo yo na sima otikali koboma ye. Oza kozela nini na sima? Tu attends quoi, mon frère et ma sœur? Oya koyoka lisolo oyo. Même pas le frère et le sœur dans le Seigneur, dans la même famille. Ndeko songi ndeko na yo azaki na situation moko boye ekomi chantage. To changer bizaleli. Nzamba alingi biso mingi. Toyeba tango tozo solo la communication na biso dialogue. Tango tozosola na bato. Yango makomi kaka elobi il faut kotourna ka lolemo avant kobimisa maloba kotourne yango eke maloba oyo ekozala bénissante epa oyo akoyoka epa oyo akorecevoir yango. Na yango bandeko tangu eza na masese ebele même pas ya buku esantu ata bato oyo ya oyo babengaka baphilosophe bato ya mayele masese ebele ebongisaka pe ebomisaka. Kanta ya bao bato zo utiliser yango toyeba kote nini positivité ezali. Na proverbe otoye nango ya buku esantu la vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Langue balolemo na biso ekoma komema mingi kaka liwa. Ezopesa isusu vite. Opesi mutu mbote bokutani olosuka kaka na kolobake bon nakutanaki na XY topesanaki mbote. Yo bandi nakutanaki na ye alataki suki ya boye alataki elamba ya boye kutu elamba yango ebongisaki ete ye alataka ndenge nini on dirait auti na zamba. Bandeko soko oza na bolingo okoki kosombela ye okoki kobenga ye
kosolola na ye antaki bana na Nzambe, opesa ye vie, ye mpe azwa vie, olia koboma ye ndeko. Oyo nyonso kozwa libaku ya koyoka lisolo oyo. Toyebaka komanyola mai toyokaka. La vie et la mort eza na lolemo na biso. Lolemo oyo kaka yango epambolaka, yango ebenisaka. Bandeko, Nzambe alobi mutu ifo alakisa position na ye. Soko oza mutu ya komodire lakisa position na yo, qui est ton père? Soko oza pe mutu ya kobénir olakisa position na yo, qui est ton père? En tout cas, na kozwa bino ngonga ebele te, yango kana engaki to partager. La vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Na maema soto tai ko décrire awa na lopota ya bapaya, balobi eza na impact. Tokanisa te ke eza momoko kaka netre boye na lobi na nga kaka na leki. Te balobi ke ekoki ko changer situation, ekoki ko changer destinée ya motu, ekoki ko mema ba conséquences ebele na kati ya bomo ya motu. Conséquence yango ekoki kozala direct comme indirect, ya komema makambo ya mabe comme makambo ya malamu. La vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Balobi lisusu parole yango wana eza, donc lisese wana eza bomoi. Ekoki ko encourager mutu, ekoki ko pambola mutu, ekoki ko mema makambo ya malamu na bomo ya mutu. Ekoki ko mema assurance na bomo ya mutu. La vie et la mort sont pouvoir de la langue. Maloba wana kaka eloba miwana. Parole ya liwa, ekoki ko mema critique, ekoki ko mema makambo ya négativité, ya ko détruire, eza lokola poison oyo ya nini ya nyoka. Venin wana ya nyoka. Ekoki ko boma. Mutu mususu ayoki ka liloba moko boye balobelaki ye, akoki pe ko piquer crise cardiaque, ekoki pe ko changer comportement, ekoki pe ko tinda ye azala na méfiance na maloba nyonso, ata eza ya malamu na kati ya bomoi na ye, ekoki ko tinda ye ke azala na méfiance na batu nyonso, na maemanso akoyoka na bomoi na ye. Ekoki ko pesa pe ozala mutu, mutu oyo aza ko maîtriser, aza ko assurer, ba parole na ye oyo ezobima na munoko na ye. Mususu soki oyoki mutu mususu aobimisa maloba oyo kango lokola eza parfum ya bonne odeur. Olingaka na yo kaka, ndeko wana aloba bien, soki naoki maloba na ye bimi na munoko na ye, epesa nga assurance moko boye, ezongisa nga na nzela, etinda ngai na se comporter na ndenge ya mabe te. Munoko oyo tango mutu ozosolola na mutu, ozaka mutu oyo ozomema vie, ozaka mutu oyo ozomema espoir na ndeko ozosolola na ye, ozaka mutu oyo ozomema thérapie moko boye. Naloba par exemple bato bazali na corps médical, eza na ba patient mosusu façon kaka ba infirmier, ba médecin, ba aide-soignant, ba auxiliaire de vie, parole na bango kaka, lolenge ya kolobela na bango kaka, omona ta mosusu azalaki na appétit te azwi appétit, ta mosusu azalaki alalaki bien te, douleur moko, lolenge kaka maloba ekobima na munoko ya mutu, epesi mutu wana assurance. En tout cas, bandeko, na ebi ete ebele bokozwa libaku ya kolanda ngai, bo supporte nga ndeko na bino na maloba makambo ebele oyo Nzambe inspiraka ngai ya kosungana, ya bomoto. Po Nzambe biso toza image ya Nzambe. Nous devons nous imaginer que kolo likolo na sepe na se na mabele, oyo aza na monde entier na maboko na ye.
nyonso ya bango. Il est de l'éternité à l'éternité nzambe. Asali ngai, asali yo, asali ye kuna na image na ye. Donc toza image ya nzambe. Cela veut dire soki toa image ya nzambe, to banda ko sala makambo eza ko reflecter oyo asalaki biso. Tozaki informe, mabele, eloko te. Tokomi eloko. Sikoyo, biso toza image ya oyo asali mokili. Na biye binso, o miso na biso ezomona, pe ezomona na te. Lolemo na biso il faut produisa ka biloko oyo, eza ko reflecter, eza ko pesa identité ya oyo asalaki biso. Bandeko na sepeli na suki wana naza na ebele ya koloba nakoki kozwa bino ta ebele te. Lokoka na kosenga na bino bo s'abonner, bo pesa nga critique, esika nini ona lobaki malamu te bo encourager ngai. Awa toyaka kosungana po tozala na kimia. Là où il y a la paix, bénédiction, bonne santé, vie ezalaka. Nzamba pambola bino. À la prochaine. Bye.